Yango Yeye, Abel Bengesi. Que des rebelles qui habitent le lieu Zarid. Dans le lobby rebelle, peut-être qu'on poser ma question, mais ça m'a comme orphelin. Comment mon sang ensemble, comment le m'a comme rebelle, n'a pas lieu Zarid. Ni tant le bateau, Sambela, tous renvoyé, milimonionso, oyamabe et que Nabisika Bikaouka, on a bien le lieu Zarid. Mais dans la circonstance où pour penser aux orphelins, des artistes et comédiens décédés, mais aux autres remarqué comment le rebelle ne bango bafanda kana bisika bikauki. Bien aimé dans le Seigneur, rebelle azanan. Rebelle c'est quelqu'un oyo azoko s'opposer. Tant balobi loko tambula nenge moko boye et mutu moko a se décidé alobi non nana osala nengo anate. Et cette personne là a tikali kakate ya moto akosala te mais a komi koluka ko bundisa. Moto yo azosala likambo sengelaki na bango nyonso basa. Toyebi histoire ba rebelle baza bato bazoluka balongola mutu moko nesika oyo azali. Mais au kamona zoloba, ce sont que des rebelles qui habitent le lieu Zarid. Le lieu Zarid c'est-à-dire un lieu oyo ezana bomoité. Yango Yeye, Abel Bengesi. Na lingetanga na ride kokotier bat nuwaye bien on a se ao. Na keko tanga affamé. Na bimi classe aux na période. Ya ba interro makasi na 6 classe na bimi na classe na midi et c'est na tanga pona cours à lobby pona interro ya lobby. Na kita na ride kokotier na kende kotanga. Tellement j'étais fatigué. Au lieu de l'autre classe yaya passe. Passe yaya. Na sapouye na nzete moko. Ezaki nzete ya saf. Bandeko bafanda na ba jardin bazana bateta safu bayebi. Or e bandeko fait couler col moko nga na yeba kite. Col wane baby singa pantalon moko na lata na ndaku na lata pe na classe. Na komi na ndaku na lobi na bongisa ngo. Na bandiko luke longwezo. C'était pas facile. Na yeko réaliser aujourd'hui. Ce qui n'a sunga ba orphelin. Ce qui n'a sepena na fondateur to kanisa parce que la vision primordiale c'est soutenir les orphelins et le veuve, je dis ils sont dans la parole de Dieu. Donc on a ba quatre parole, je serai là. Parce que c'est pas donner n'importe qui. Oya sana bon moy, aluka intérêt à batu mususu. Yango nzamba kanisa fondation to kanisa. To komi na tango mutu na mususu baza mingite. Bien aimé sana orphelin moko. Et ça bongisa ki uniforme ya azobanga kaka nzambe me sous-vêtements zate. Orphelin moko azola te lamba single zate. Orpheline moko azola te lamba soutien zate. Orpheline moko po azobanga nzambe. Nana kosunga ye. Nana kosunga boyi koteka nzoto mais nana kosunga ye. Je vais lancer un appel. Na bandeko bolanda biso. Soki nzambe mutayebisi yo. Et simbio motema. Yaya salata na première édition action auto salaki na terrain na yolo bandeko bazouta na bandaku na bango ba comprendre secret élévation ezali ko penser na ba orphelin na ba veuve moko ya ba secret bandeko bauta ki na bandaku ba pusana ki bayaki to tchaki quelque chose ensemble pour na ko penser na ba orphelin ezana ba œuvre oyo sala na ba orphelin mususu po ba orphelin na openza ba kaitsa bango kobeta tolote yaya ezana ba to bakufa na volant. Ezana batu bakufa na douche, bakufa na zangu, bakufa na nzela, bakufa na hôpital, bazali. Yo okufela wapi? Ndenge baninga na bakufa. Ndenge bandeko wana mibali bakufa, batiki bana. Ndenge bandeko wana basi bakufi batiki bana. Ndenge pe yo. Okufa nanga pe na okufa. Totika bana na biso to linga mingi. Mais misala na biso témoigner biso. Po nzamba tele bisape batu, basali sabana na biso. Yala ligoba na osambela. Tango ozo conscience osambela Seigneur pesa nga makasi. Soki saka makanisi na ngate nzoke saka pe na ba orphelin ba souffrir pendant que bana na nga bazolia. Isa na ba orphelin mususu bazolia loka olia te po mto etala bana wana zate. Mais yo sana quelque chose. Ah ya so ku fe etikala. Lona na mabela malamu ya kosunga ba orphelin na ba veuve. Ozo sambela pendant que bande ko so na biso na loyembo. Yo so sambela. No bana nzambe pesa nga makasi na kanisa ba orphelin.
nazalaka muta mabondeli ya makasi te ya bangomba te ya bade moko nzambe akokota makambo na yo akobundela bitumba oyo yo matela mangengenge osula visita nzambe akofuta okaka oyo opesi te akofuta osante akofuta mekima yembela yenze moyo tikala yembela lakinga ina ekonoso ezalaka ya pasi nkolo na ngai. Oh, halleluya. Asala nini po azala orphelin, asala nini nzambe abomoi po bapara bakende. Mwana azalaka na bonne vie tata koma na vie ya pasi. Mwana azalaka kotanga klase ya malamu na etage libota bakima basundola. Tata moninga malamu eza kaka yo. Yo sana makoki ya kosimba biso, ya kosimba ndeko songolo po tokoka koya ensemble to soutenir orphelin oyo. To penser na versi. Alléluia. Lève-toi tata. Tika mutema we so simba ba. Eko kosunga. Tata tika esunga yo mona. Yawe yo tele mobuta pona ya zalaka molodi. Parce que ma impression défendre les autres tata lo sango kaka. Dans le livre de Marc chapitre 1er verset 27. La Bible dit la réalité de près ou de loin. Admire soutenir orphelin veuve moko nzambe. Asomba tabiki. Azwata kayata ket, ata sac azonga glace, lokola bana ba roba zana baboti. Tata tika lole zala kofungwama. Et arroser ye tata. Na sambe lokola maubu na yo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth wa zamo konti. Pe mo bikisa. Amen. Ndeko elko. Na sepelito bana bandeko nyonso. À part à l'étranger. À cause de la foi où les gars qui le 7 juillet, pour une action où il y a des orphelins. Donc on a compté l'association de la foi en Christ, César en France, reconnu officiellement le gouvernement français. Et tout préparer. La femme a tête du père de sa Simba Kikaka. Merci maman Nangai. Merci. Aux années de passage au Yokinzam. Yaya Poussana. Bituma Moussou Sokora Kobundate. Oh, orphelin à Pamba. Papa Zate, orphelin à Pamba. Hey. Voilà mon bazole, la sangi baboti. Yo moboti. Koype kwa kosuka. Merci à Yatama Monayo. Zamena Monayo, Yesu Masia Nazareth. Asuka, c'est la kande ozo soutenir orphelin moko. Zamba kota likamuno yaya. Même si basala nzambe balia yo mbongo yaya. Mais maintenant on fait ça orphelin yaya. Même si basala lokuta balia yo mbongo. Bapesa basako ya lokuta mbongo ekenda. Yaya yo simba bipusana. Orphelin yaya. Papa Zate. Papa Zate. Elelo barata ngote yaya. Bitu bamususu nzambe mtobundela yo sana lo sambote. Mena asi na yo. Ah. Mama Zate. Sama papola yo. Na kosalisa ngai. Sama papolo yaya. Papa na nzama mona yo. Merci Yaya. Quand on a le parce que vision merci merci Alléluia. Jésus, alléluia. Merci. C'est ça la mission de l'église. Oh, la vérité. Alléluia. Oh, asalimo kilangoni. Oh, asalimo tatana ya banomo nendo kite ate zata ko papa tikaki. Merci Seigneur. Famille babotola lelo para pasi mama. Papa tikaki la famille
On a orphelin moko na tuni o traverser vie nini alobi pa inaza eza pa tata mwasi na biso mais avant biso tolia il faut pas nino balia so bande balesi ma opesa ngana leki na ngai ya non so na mwana ma biso etanga alobi biso avant tolia il faut tata mwasi na biso bande na balia na biso so bande ba olia bino bozala pe wana alobi te biso bazo ba olia na ndako biso za libanda abina zo aleki na ngana loboko tokena biso na sima ndako to ina kofanda kuna soma ba olia so ba silisi nde abenga biso to sokoli ba salisi manda opesa biso biloko olia na bituni na bi est-ce que pas no ba senge ba para ba kufa est-ce que pas no ba senga ki ba kufa na ba para bene metika ba ba nyoko la bango mais yo oza rebelité salisi on fait ya salisi on fait nazo selo muteme esima mapusa na ele biso bona passe nasalo ko mosala nzambe na zoe bisayo eza basala nzambe belé opesa pe mbongo le biso sala mosala nzambe te metala no zo pesa orphelin pourquoi nzambe azomona orphelin wana tango azoyi glace combien ta na biki na yo nzambe akomelo histoire ya sika na kati ya vina ata mpo na biki ya orphelin bandeko bazoyemba yo zopusana alleluya ndeko lia vasenga bana bakomo préféré bakeli bana babilo na l'église batie ba bougie na miso po bandima kibetora kai kola la la moninga pedazade ndeko na matama mona yo bamesa ya kabele koma kibetora kai tata ba ofele amona yo mama wa tata ba ofele amona yo samba okita te basi mo kila konini kola kana pesa yo we merci bandeko basi mo kila konini kola merite paso yo basi mo tidongwe bana kokana kaite vina mama wa vina mofele nakufala kende ofelazolela pasi mata balabala batitonga nakufa eyozomela yaolimaki eyolinga amona no mingi olingaki mingi osoki bosala batena mwana emkolo okufa mwana wamaki afekanisa losango papa atikaki mabotola lelo mala pasi mama lelo mala pasi mama lopango papa atikaki makipeto na ngai kolalalanga moninga mpe na sande makimokila mwana moki azoyoka mpasi zoya kopesa mpona orphelin yakufaza na babokufa otika bana bana no baotika na baorphelin bana no baotika mpe baorphelin atozala eloko likopakola bawata kaye ezali yaya osomeli bana bakaye osomeli bao uniforme ya kopesa ta orphelin moko tama otala bana na yo pesa ta orphelin moko bapesa ya songa classe nzamba okanisa yo nzamba okanisa yo biloko papa atikaki babotola asali mokila monini mpona merite pasi oyo pasi ya mosidongwe bino mofele azosela oyo yaya azosela okatame mpona intere ya orphelin nzamba omona oyo yaya atozala makambo esima ya ekoza mpe dekante kaka ndenge okaiti orphelin yango so likambo ezosima te me na kosoutenir orphelin nzamba akofongola ta visa wana oluka yango makapisi te me misala la foi sans les œuvres elle est morte d'elle-même yango nzamba aza na mposa asira ta venir abana na ata mpona bana na yo olobi napesi mpona bana na nzambe nasala alliance na o nasela orphelin mpona merite pasi oyo merci yaya mosidongwe tona bana mike baorphelin lokola mwana moke boye biloko papa atikaki bafami baboto nazokati ata tosombi elamba tolati elamba ekobeba ata tosombi lipapa kitabu ya kitoko po papa sakufi ndeko na matama pambola bautina nzambe te misala na bakote centenier mokonzi ya basolda naloba azalaki payen parce yesu masi alobi nazwa na ndako alobi koya te
malongoli kecha tikala na chaussette soki nga mutu nzambe asali lokola mutu kaka na koyoka pasi bongo nzambe asali vieux comment compliqué pour ma parent bazate vieux comme compliqué pour maman koufi maman banoke quand nous aussi maman mutema pusana maman dit les enfants mon moi intimité kondimeza malamu posimba mutema na nzambe mais ba œuvre ya kondima oh manate yate lokwa papa Musa ba yene sika ona objectif moto kantsaka ba orphelin ayaya nana kondima ba bibisa mbongo papa kotisa te mais pour ba pambola na bandeko nyonso batikalaki na France o bayokaki mbela oyo bayebaki kotia biloko ensemble bandeko batikali partout à travers le monde l'association de la foi en Christ nde biloko yango toye nango bana so bakoya na biloko le temps que ba grand sœur bazolekana bayananga bazolekana na mwana nga en France mpona koya kosoutenir ba orphelin Kiko yenga yenga motabala mofi kasali mokila bonini pona verite pasi oyo pase motindo boye kala kokana maite nakoma kiko yenga yenga motabala mofiba kolotana mala pasi esengeli na bana seka pona liya monika yango nini pona mona pasi ya boye asali mokila bonini pour la vérité passe yo passe mon tino boye kana kokana maite maman na ngata papa ngola merci maman lelo mafazele ima pena weze mamesa ya zande komaki betora kai kolala na ngamoninga pena zande mamesa ya zande komaki betora kai Vina Kamawa, Vina Kofele, pour la mérite passe yo, passe motivo boye, pour la kokana maite. Mokolo moko makanise elima, moninga nanga, ilele mama. Merci. Donc, on va y péter un peu pour la activité maintenant, mais la souveraineté naie, et nous les la kibiso, un genre de l'idée pour son Bien. Maintenant que les Rognions sont au Kansao se préparer, association de la foi en Christ, Liloba. Merci pour Bakoy pour les annoncer la Lelo. La organisation Oyo Yato Kanisa, vraiment c'est mingi. Donc toyaki pour na musala nzambe kaka. Pona musala nzambe pona kotala ba orphelin toyaki puis papa lobby organisation ONES akilelo to lobby te ça fait partie aussi na musala tozo sala yango esengaki toya awa vraiment esengweza mingi na komona ke na grâce à nzambe tokomi awa na grâce à nzambe makambo ndenge ezoleka pe bien et vraiment nzambe azwa lokumu pe apambola moko na bino. Peut-être deux mots. Na sepeli po tomona on kaka tango elekaka na YouTube lelo to vivre en live vraiment tozana bina ensemble et ezala mbala liboso te ezala pe ya suka te biso association na biso eza but mpona tosunga baorphelin baveuve mpe kosoutenir misala nzambe donc oyo eza action na biso yango wana kaka ngai naloba merci. Latina association Nanzela association de la foi en Christ pour na bandeko bakoyi kolanda pe to kan. Yeah, I'm just gonna say today is my first time to participate in the Fondation Tokanisa, but I'm just gonna call people from everywhere like London, Ireland, UK, so everybody if is happy to help the children, it's gonna be
nice, and God will bless you all. Thank you. Nzamba pambola bandeko nyonso banzinga-zinga oyebi na kocontribue oyebi na korépondre na mbela oyo lipamboli na nzambe ndenge elobami mpo na tie na kosunga baorphelin na baveuve ezanga te likolo na bino. Et avant que tout le une organisation na kombo ya Rich Club baza juste na demo mpona kolobela biso esika bazali soki bakoki koya tometeli encourager. Bandeko mbote na biso banso mbote na biso na remercier Fondation Tokanisa mingi koleka na remercier Pasteur Mayata mingi koleka pe organisation nyonso tu kasi esilite poete na linko matingaye sukali daga na lombango zamba pambola yonde papa na lola zamba papa na lola ebono yelele zamba bosa na ebono lele masanga ka ebono lele zamba mona yo amona yo qui se confie à l'homme, maudit soit celui qui se confie à l'homme, que va mon colomo sous son cou sous tout cahier, baboti va causer, ochela papa motemae, tu seras maudit, ochela maman motemae, tu seras confondu, Yango Yeye, Abel Bengesi.